Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu Olingo ya Olingo Ozali nyonso ya Nzambe ozali Ozana mwana Nzambe Ozana Alleluia Ozana Yahweh yo bolingo Ozana Alleluia Alleluia Ozana Yahweh oye na mabele Ozana Alléluia et Hosanna, Jésus-Christ de Nazareth, Hosanna et Alléluia et Hosanna, oye koko kisali lobana yo, Hosanna et Alléluia et Hosanna, mokili kumiko ningana Hosanna, Alléluia Alléluia Hosanna, kombo na yo Emmanuel, Hosanna, Alléluia, Alléluia, Hosanna, ozali juste na nyonso Nzambe, Hosanna, Alléluia, Alléluia, Hosanna. Papa Nabiso, merci beaucoup papa. Au nom de Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu vivant, Kembo na Yesu. Kembo, ah Seigneur, Père de la paix, Père de la paix. Kembo na Yesu, au nom de Jésus-Christ. Oh Seigneur. Kembo na Yesu. Kembo ozali Nzambe. Kembo ozali Nzambe. Alléluia. Kembo Yesu. Seigneur, te sengi pardon. Tofukami liboso na yo. Limbisa biso. Limbisa biso. Tosengi mawa na yo na kati ya motema na yo. Tosengi miséricorde na kati ya bokonzi bwa yo. Tosengi sanctification po liloba na yo eza ya solo Nzambe. Kembo na Yesu. Alléluia. Nzambe limbisa biso. Limbisa bana na yo. Limbisa bana ya Nekongo. Monene na yo eleki mokili mobimba. Yo ozali la carte géographique mondiale na mabele. Oyo aye na mabele. Limbisa biso. Limbisa biso. Par l'autorité de la croix. Par la puissance de la croix. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kembo na Yesu. Kembo na Gloria. Na likolo na Gloria na Yesu Masia. Pe kembo na Gloria na mabele na Yesu Masia. Kembo na royaume ya David. Par la puissance de la croix. Au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Par l'autorité de la croix suprême. Et ton nom règne parfaitement par la volonté de Sa Majesté, Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel, Dieu vivant. Libère-nous de cette calamité. Libère-nous de toutes les choses mauvaises qui viennent de part et d'autres, de turbulences. Libère-nous de toute captivité. Libère-nous de l'esclavagisme. Libère-nous de la chaleur, de la brûlure, de l'honte. Oh Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi. La solution, sépare-nous de ces mal, sépare-nous de cette colère qui vient au nom de Jésus-Christ. Kembona Yesu, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus. Kembona Yesu, au nom de Jésus. Amen. Le sambo oyo, nzamba zola kisanga likamba cimetière. Azola kisanga likamba cimetière ndenge na sala kina video wana. Bande kolanga na Yesu, bana Israël, to faire attention mingi.
faut faire vraiment attention makasi parce que tant eza susu mulai te eza mulai te na ndenge nini nzambe esa bando osala jugement na ye surtout azosala yango na bana na Congo Israel ava touche mokili mosusu esa bandaki kotushe oyo ndenge mama chantre auto yemba la 3e guerre mondiale asa bandaki kotushe mingi babandi kocomprendre mingi bazoyeba te mingi babandi oyeba ke ntango esekomi mabe mingi me na bana Israel eza jugement oyo nzambe azozwa biso lokola matiti te azozwa bamikili mosusu lokola matiti elala pongi me biso azozwa biso toza bana baye oyo ya pona biso ava mokili ezala alors me bana oyo ya nzambe baponami ezali pona biso mpe tozongisa bolingo na nzambe parce que Dieu a dit il a créé l'homme par la transaction du sable il a créé l'homme à une dimension élevée. Une dimension élevée. Donc, il a créé l'homme pour que l'homme lui serve. Moto a servi Nzambe, mais total à Christ, Jésus-Christ. Total à makamuna biso te tozo moneza ko avancer, mais total à Jésus-Christ pour ya il biso à venir, il y a éternité. A il biso makambo mikuse te. O esilaka en clin d'œil esili nango. Mais ya yeko pesa biso bomoya. C'est quoi? Bakati ya royaume ya David. Totangaki verset moko ezalaki très important ndenge nzambe amemelaki biso na verset ozali na acte des apôtres chapitre 13 nanti eza na baverset 22 23 quelque part là verset wana ezolobela biso yesu aye na nkombo ya David aye mpe na nkombo ya David donc aye na baformalité différente mais c'est le même Jésus-Christ de Nazareth aye na nkombo ya David aye na nkombo ya Emmanuel. Kombo ya Emmanuel elobamaki na Bible, nzamba jiraki na nkombo ya David, royaume na ye ekosilaka te, akozala toujours koassiste génération nyonso ya David, oyo eza kolia. Elingi koloba ke Jésus-Christ continuera à vivre éternellement, parce que Dieu est esprit. En adorant Dieu en esprit et en vérité, car Dieu est esprit. Siko esprit okomona ye ndenge nini, esprit akoya kofanda na kati na biso. Esprit aya kosala mosala na kati na biso. Esprit akozala na esika aza na ngomba na ye. Akozala na ndako na ye mpona akontrole lokola papa azaka mpe na ndako te. Mais papa aza kosupervise bana nyonso lokola na misala na basociété. Soki babengaka directeur général to PDG azali, mais azosupervise compagnie mobimba. Alors nde yango wana eza kolobela biso ke ntango na biso ekoki to bongo la mitema na biso s'il vous plaît to changer cimetière ezali cimetière eza solo cimetière eza solo mingi eza jugement nzambe se katanaki déjà jugement ya nzambe ese katanaki biso bane Congo Israël tozala trop prudent na sagesse ya nzambe tonda biso pardonnons les uns les autres. Faut bomeka kotia ba préjudice te o na moni tanga nazo sambela bomoni te. Pour que de la distraction ya makelele n'importe quoi te. Zala na yo kimia sambela nzambe na yo. Okosola pe na muninga na famille na yo eza mabe te, mais zala toujours na bolingo na maloba na yo zoloba. Pamba te o nazo mona wa eza malamu te. Le 12 août 2020, bon, la ligne de Dieu pour la libération du Congo. La ligne de Dieu pour la libération du Congo. Ligne elingi koza ezali eza plan. Nzamba tie plan na ye. Tango ekomi na ligne wana makambo ekomi ndenge mosusu. Donc eza le mercredi dans un binote voilà. Na 2h49, il y a mercredi, Nzamba Lobi, Papa Elinzeza, c'est le même et le seul Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen, Papa. Amen. Amen. Amen, Papa. Amen. Amen. Auto glorifier Nzambe. Awa naringi na pesa mwa ba référence.
Moke o nzambe alaki mingi alakisi biso me na ngai eza mingi na nzambe eza moke po ya nzambe soki alobi alakisi eloko moko na biso ezaka monene to référence oyo mpona mitema na bino omoni nzambe alobi likambo cimetière eza liboso na cimetière donc faut faire attention faut tobondela mingi tozala mawa tozala na bosembo na bafamille tala yo moko tozala prudent tozala lokola bato mosusu baza na bakuti te bakoloba ke o ndenge nini non mais tozala mana molimo santo nom du Père du Fils et du Saint-Esprit. Donc Papa Eli Nzeza, c'est le même et le seul Jésus-Christ de Nazareth. Pona nini nzambe lelo bandi kokotela nga na dimension oyo soki tomoni kaka liloba nzambe eza kaka yango moko ne bandeli ya mokili me nzambe azali multifonction multisystème ntango akufaki asekwi ntango asekwaki wana amonisamaki na 500 personnes en une seule fois eza na bible ekomama na bible amonisamaki na 500 personnes en une seule fois ntango yesu asekwi moto amonaki ezalaki Marie Magdala me amonaki ye na forme ya jardinier ayebaki te kutu ezali ye ayeba ya jardinier tino moni ndenge nini tombo eza boye osiko omoni moto moko abimi awa te mbala moko ntango arépondre mama ozoluka nini ayoki ke ezalaki voi na ye donc kuna epai ya Magdala amonisamaki na image mosusu me na mongongo na ye kaka parce que ba référence ezalaka mpe na voix ozomona ekozala mpe na bamodele mosusu me ndenge nzambe alingeli na formalité na ye donc nzambe aza ye moko me aza likambo nyonso oyo alingi asala oyo tobengaka omnipotent ntango nalobaka omnipotent il peut changer comme il veut ya mibale le point très important soki nazokangama na vision ya mama Liliane parce que nayebi pourquoi nazokangama nango parce que aye lokola moyibi nakozonga lokola moyibi soki lelo bato batunaki yesu lakisa biso bilembo lakisa biso tana suka eza ndenge nini jésus apesaki bango bilembo bafaux prophète bakokoma ebele oyo bakoloba baza ba jésus tout ça naza mpe na point wana ya jésus wana bato bako bamiracle ekozala ebele tout ça mais eza bafaux temps batrouble ekozala mingi batremblement de terre baguerre donc ekozala inondé donc ébranlé mais eloko jésus alobaka azalaki kolobana à chaque fois tokoyebela bango na bizaleli na bango ezala ozali évangéliste ozali docteur ozali qui que ce soit na makambo ya nzambe bato bakoyebela biso na bizaleli na biso likambo na ndenge naloba awa eza vraimen yango te likambo na ndenge naloba awa moto oyo azolobaki ye azali nzambe moto oyo azolobaki ye azali jésus christ ye azali ange loup me mutu baprésentaka ye mutu nzambe ye moko atémoignaka ye mutu ya liloba ya nzambe ya solo bakoyeba ye na témoignage ye moko nzambe akotémoigne ye mbotama ya yesu nzambe atémoignaki yango atémoignaki naissance ya jésus christ il a témoigné ça Simeon azalaki premier pona azela mbotama ya jésus ndenge Marie Magdala azelaki kozonga ya koresuscite ya jésus kwa bato mingi bazelaka yango ozomona me kozonga ya yesu nzambe atémoignaki na ba 3 marches nzambe atémoignaki na ba David na ba prophète nyonso po nzambe alobi
likambo yo baprofete basosola na batu bazelaka likambo oyo baprofete balobela na oyo batu basosola bazelaka likambo yango oyo ekokisami. Eske na becriture na biso eske bato bakoko comprendre te ntango nzambe alobi ke likambo oyo bato baprofete basosolaki bato bazelaka ekokisami. Likambo yango ekokisami eza nini? Likambo yango ekokisami eza nini? Nzambe alobi lisusu yo alobi libanga oyo ye atie na Congo. Foto oyeba libanga za nani? Libanga za Israel. Libanga oyo ebukaki Babylone, ekeko ya Babylone. Libanga ngo yango esezongi. Eza na ba référence belé oyo tokoko yebela oyo aye na tango ya suka oyo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mais ça ne dit pas que Yesu akozongela na forme oyo batu bakolingela. Bola nanga malamu. Nzambe asalaka oyo ye aligi. Na répéter lisusu. Tango nzambe alobi nako ya lokola muyibi. Batunaki Yesu yebisa biso. Tango angwe kozala ndenge nini mokolo nini aloba que ce n'est que le Père qui connaît le moment de la fin du temps. Ce n'est que le Père. C'est un secret. Donc Père tango akokokisa ngo mutu moko ebate bongo siko tango bazotuna nzambe. Tango angwe kozala mokolo nini elingo loba nini que la promesse de Dieu va accomplir par le nom de Dieu. Par le nom de Dieu. Tangela biso ko banana 1. Ana 1 ti na 8. Ou beti na 9. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations? Ces vaines pensées parmi les peuples? Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils? Et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel, contre son oint? Brisons leurs liens. Délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux, le Seigneur se moque d'eux. Puis, il leur parle dans sa colère. Il les éprouve dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer. Tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse. Juge de la terre, recevez instruction. Servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez dans votre voie car sa colère est prompte et à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Amen. Amen. Alléluia. Kembo na Yesu. Momango yango yonde ekomi. Pona nini momango yango ekomi? Tozo pesa bilembo. Tozo lakisa nzambe akoki neti na kokolo bandenge karaktere zana batu. Lelo ozui to pesa exemple. Ozui lupango na yo. Oke kopesa ngo na songolo. Songolo D. Même lupango oke kopesa ngo na songolo 3. Même lupango oke kopesa ngo na songolo 4. Sikoyo ba songolo 3 personnes wana ba oya koloba nini oyo eza lupango na biso bapesa biso. Ça c'est l'homme. Ça c'est la mentalité de l'homme.
Mais soki nzambe apesi na songolo 2 to songolo numéro nini akopesa susu na songolo mususu te parce que nzambe azali fidèle. Yango wana il faut to méditer lilobo yo. Eza ebele, il faut to méditer kango. Il faut to comprendre que c'est lui-là que Dieu a parlé à la fin du temps. C'est celui-là. Parce que beaucoup yoka oye ko bimana munoko na ye. Beaucoup méditer yango. Pe beaucoup discerner yango. Pe beaucoup senga na nzambe. Eza na frère moko tozaki na royaume asalaki remarque. Alobi ba homme de Dieu nyonso tout ba yaka balobaka aza pasteur, aza prophète, révérend, tout ça tout ça. Mais yo oye koloba ke ozali capitaine. Ce qui est dans la Bible, qui porte le nom de capitaine, ce que c'est Jésus. Nathan ou Yanani ya Josué. Azalaki na cheval na épée. Jésus a qui même pas marqué pas na lobi. Yo zanani alobi naza capitaine, naza na groupe na bino. Ya lobi a. C'était Jésus-Christ de Nazareth. Nani homme de Dieu nini aye kolobake ye azali capitaine. Ngai na tunaki papa leke na biso aza papa ya madame nanga. Na tunaka ye soko loti ndoto yozali capitaine elingo lobanini ana biso koza mokonzi osamona asa na pasteur te, il n'est pas un pasteur mais alobi nanga soko loti ndoto za capitaine oza mokonzi yango na ba américain tango na tunaka bango vision nga nazwaka ya masuwa naza capitaine mama ya 84 mundele alobi nanga toi tie officier capitaine ya nzambe lokola ndenge apôtre Paul azalaki alobi yoza likolo ya armée likolo ya finance likolo ya ba gouvernement eza na internet nanga wana na longwe wana parce que faut bilembo mutakolo banga naza roi naza président naza oya nzambe naza boye problème ezate munoko kokolo ba makambo nyonso to elingi mais il faut to prospecter yango to kotisa yango na prospection na biso to kotisa yango na méditation na biso to kotisa yango na bolingo to koko boya mutu nyonso te po oyeba te ke mutu wana nyonso boya ye nde nzambe aza na kati na ye. Tu ne peux pas refuser n'importe qui comme ça. Mais il faut méditer, il faut kota na bosembo na l'écriture pe na kati ya Bible. Yango na siko na yebisa bino. Tant que na verset na chapitre 2 ya Psaume ndenge papa passer atangi. Au monde awa, pourquoi ce tumulte au nom de Jésus? Pourquoi ce tumulte parmi les nations? Ce tumulte ngolo banene. Embrouillement donc ebandi ko pesa bien te quoi. C'est vaines pensées parmi les peuples. Donc makanisi ezali susu malamu te. Makanisi eza susu malamu te. Okomona ngo eza na prophétie oyo nga na zui. Prophétie wana ezo continuer koloba nzamba continue na tengisi bio na Bible. Alléluia. Amen. Pourquoi le roi de la terre se soulève-t-il et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Ozomona po oint aza oyo nzambe alobeli na Bible akoya na tango ya suka oyo ezolobela na Genèse 49:10 Shilo akoya, le sceptre du royaume de Dieu viendra ekoya. Le roi wana sakaka moko baza mibale te. Ndenge bato basali ba contradiction, incompréhension na liloba nzambe ezola seke bayebi vraiment liloba te, baza na ignorance. Peut-être bazolinga te ke nzambe alobela bango vérité. Ozomona, c'est lui qui siège dans le cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Oyo azalaka na likolo azoseka aza kose moke na bango azotala mokili ndenge nzambe atindi oyo na ye. Nayebisa bino pourquoi bazosepela te
na mokilo yo. Parce que c'est on là est noir. Mais quand on voit la population du monde, on voit que il y a trop de blancs, trop de jaunes, bah rouges, bah nini. Mais les noirs sont peu. Et les noirs sont derrière toutes ces races selon leur vision de leurs yeux de la chair. Namulimote, namulimoto zabato minene na likolo. Pona nini basepela kite, bazo sepela te po rwango oyango aza mutu moyindo. Yangona bako sepela na yete. Alléluia. Kembo na Yesu. Kembo na Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel Dieu vivant. C'est lui qui siège dans le ciel. Oui, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère. Il les épouvante dans sa fureur. On a te comprendre le français. Sagesse est clair. C'est moi qui ai oint mon roi. Si Sion, ma montagne sainte. Alléluia. Kembo na Yesu. Siko nzamba lobi. Je publierai les décrets. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Seigneur a sali na décret na révélation tozo tango yo. Il y a Psaume chapitre 2 a salanga ngo 3 fois. Nazo répétant ngo po bato ba mona te que ezali aventure. Mais ton monde ezali vérité parce que Dieu est vérité. Yangona mingi bako kunda mana mabele avant likambo ekokisama. Mingi bako mona succès ya likambo te. Nazolo bango bien. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Seigneur a bimé la ngai. Yangona na yebse ki bino boye. Yangona ndena roba ki boye. Soki yo pesi mutu lupango na yo, to prophète na yo. Oko pesa mususu na mutu mususu. Osi propriété ta emi propriété. Oko pesa ngo na songolo. Et ça n'a tengela bino pe likambo ya ta 2 fois, mais nazo répéter ngo pour Seigneur a répéter a yoko lobango clair lelo. Yango na fona répéter yango. Donc prophétie vient avec les écritures. Yangona nazo répéter yango. Iso tuto yoka. Oya ndimaka te atuna Nzambe. Ozomona. Seigneur alobi na ngai atelemi alobi na nga Eli. Tu es mon fils, je t'ai engendré. À répéter même verset oyo. Je publierai les décrets. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Nzambe pas alobi na nga même chose. Tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Abaki Selingaï, alobi, prends ce verset de Psaume 2, 7, qu'il te serve, qu'il te conduise, qu'il te soutienne, qu'il te supporte. Abi, prends ce verset, qu'il te soutient. Alobi nangande, on a besoin verset oyo, et soutenir yo. Alors, dans ce oyo, comme certificat parentel, il y a Nzambe na mwana na ye Elinjeza. Nzambe alati singa elamba ya pembe complet, donc chemise pantalon pembe abakise linga jaquette en or. Oyo eza vina ngai. Ça c'est Elinjeza. Jésus-Christ de Nazareth. Yangwana omoni place wuto ko na verset ya likolo. Ezoloba mandenge penza balobili ngai na nani. Ce que toqué na verset 8, alors puis demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Et zappé na prophétie nango, révélation nango. Na fan na binzambe, olobi nanga na tuna yo. Demande-moi, moi je te demande maintenant de me donner ce qui est écrit dans les Écritures. Nzambe atali singai globe mabele mobimba. Makambu nenga zoloba na 9 na 8 alors demande-moi et je te donnerai une nation pour héritage.
Alobi, les extrémités de la terre pour possession. Les extrémités de la terre pour possession. Nazo kene na ba prophétie sikoyo. Awa. Nzamba lobi na nga senga eloko yo lingi. Nga na bi nzambe na sengi eloko yo prometa ki ngai. Nazala nzambe boy face à face. Nzamba lobi tala likolo. Na tali likolo. Nazomona globe mabele na likolo ma batu nyonso basala mabele bamona ni na forme ya bétoile. Asalaki yango mpe na Abraham. Na Abraham pa alobaki tala na likolo. Abraham atala omoni nini namoni baétoile. Na pamboli yo lokola baétoile oyo. Eza na Bible wana na Genèse. Ngapa yebisi nga ndenge moko. Sikoyo ntango azoyebisa nga ndenge wana na bandi komona ezo tourne nazalaki na mwana oyo nkerabi na bandi koloba wa mwana azoyoka ndenge nazoloba me naza na kati ya vision même ndenge namonaki vision alamusanga na 4h du matin ayebisi nga lamuka kende na kuzi na yo makambo ezolekama wana nazokita na besikalier na bandi komona vision ndenge masumu na biso eza kosala na nzela moko lokola banyoka elingami ezokende kota na mai ya salite ebale solo mabe bapese ya mokili mobimba ezokende foi na biso ene nangi koyoka basolo te nangi koyoka babruit oyo te ye alobi ti okosilisa révélation oyo nde nakobimiso na révélation po ezalaki soko tro nde na bandi kotala ndenge masumu ezokende ekokota na nzete ekoti nyonso na nzete wana ezalaki croix Jésus. Après livre ekutaki na se livre wana eye kotelama na katikati ya croix oyo ezoloba ke les écritures sont accomplies. Ozomona bon nazongi na awa donc nazomona mabele ezotourne nazomona bétoile nazomona ngo na likolo na se bote po na boye komona mabele te donc ozomona nalobaki fona na parler makambo oyo mpona komonisa monene ya nzambe ke toza na la vérité toza na moment ya vérité ya bosolo ozomona nde révélation wana esili après quelques jours nzambe aye koloba na ngai mela mabele oyo mpona kolakisa ke je suis le propriétaire donc mabele ezali propriétaire na ngai nde alobi na ngai mela globe terrestre nyonso eza nyonso awa azoloba ngo awa demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage les extrémités de la terre. Ozomona na meli globe terrestre nyonso mabele mobimba donc mokilo ya mabele oyo eza na kati na ngai yango na jour mosusu nayebisaka mpe bino révélation nazwaki namoni bato bazolandanga bazalaki 2 personnes nazokima me na bino nazokima mpona nini nazwaki kaka mabele natiango na loboko mpona bwakela bango mbala moko baye kozonga nalobaki bo je suis élément propriétaire ya mabele mobimba je suis élément propriétaire ya mabele mobimba esalama na ngai 2 fois kozwa mabele na loboko na ngai esalama na ngai 2 fois esalama na ngai kala ntango naza musulman trop jeune nakendaki koboma bato miso kaka na mabele nasimi mabele nabomi bato miso mosusu akimaki mosusu abikaki te madame na ngai ayebi histoire yango ayebi yango ozomona yango na nde nazoyebisa bino ke mabele eza elinzi eza mabele eza na kati na ngai mpona koyeba soki moto nzambe alobela ye vision oyo alakisa mosapi na ye ayebisa biso apesa biso na date nga makambo nyonso natiaka date na baheure ezali soki moto oyo nzambe alobela ye ke apesa ye mabele oyo atelama aloba verset oyo elobami na ebandeli pourquoi c'est vain de penser parmi les peuples pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux ozomona likambo oyo elobami mpe na verset na vision nazotanga na nécessité ozomona nde yango moni 9 alobi tu les briseras avec un verge de fer tu les briseras comme les vases d'un potier kuna ebokokotanga eza problème te kuna nzambe
azoloba na nga ndenge na kosala bango, ndenge na konyata bango lokola banyataka potage ya mapa, ndenge na kobrise bango na maloba ndenge ezolobama na 11 Esaïe 11 verset 3 et 4. Boyibo totangaka yango lere nyonso. Wana eza symbole na biso na royaume, wana ezali révélation na biso na royaume. Toza na nzela ya malamu yango nazoloba nani oyo na mokili mobimba ezala te na mindele, nani oyo nzambe apesi ye possession oyo atelama aloba, atelama aloba. Mpo nazoloba ngo mpo na bana na nga na royaume te, me nazoloba ngo na mokili mobimba, nazoloba ngo na mokili mobimba na mabele oyo. Nani oyo nzambe alatisa elamba deklare ye fils na ye, apesi ye verset oyo mpe ayebisi etala na likolo nyonso eza na pesi yango na yo, nani wana? Mpe alobi globe terrestre mela yango na meli yango, élément propriétaire ya mabele mobimba. Ki oyo amona révélation oyo aloba yango, aloba tokoyoka soni te, aloba azali te, akozalaka pe te, mpo motu moko okokana na Jésus aza te. Haleluya, kembo na Yesu. Sikoyo awa nalingi napesa ese napesi deja, nalingi napesa na continue koloba ndenge nzambe alobaki wapi pa nasome le 12 toza na mercredi le 12. Oui, oui. Papa Eli Nzeza, c'est le même et le seul Jésus-Christ de Nazareth. Naleki wana na yebeli yo oza nzambe. Wana molimo santo azoloba. Na yebeli yo azoloba na Eli Nzeza. Na yebeli yo oza nzambe. Alobi lisusu bango nyonso ezali facile te pona ba comprendre ke ozali nzambe. Yango nezoya na verset oyo, na verset oyo, c'est vain les pensées. Pourquoi ce tumulte parmi les nations? C'est vain les pensées parmi les peuples. Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Yango na nzamba lobeli awa bango nyonso ezali facile te pona ba comprendre ke ozali nzambe. Pona nini bako comprendre ke ozala nzambe? Parmi nous les noirs africains bakomona oyo kaka botami ndenge balobaki na Jésus, oyo kaka yeboyi tala makambo azoloba, me bako comprendre te. Na bamindele bakopesa pacte na noir te, noir a dirige mokili. Alléluia, kembo na Yesu. Jésus oyo bango bayebi na batu nyonso bapasser batu tu bayebi azalaki mundele. Bongo Jésus yango aya kuta bala na ya bota sala pe mo ba désordre. Jésus yango ye wana ils ne croiront jamais. Na qu'est-ce qu'on a prophétie? Na qu'est-ce qu'on a prophétie? Nzamba lobi na ngai, Eli, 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 na signé ordonnance ozali roi ya mokili mobimba. Na ba 2012, ba 2013, ezali wana. On a yebisaki, na yebisaki binoke, na lelita on a yokaki yango na bi Jésus ya kolimbisa ngai, yaka osalisa ngai. Yaka oye dengai makambo nazo yoka ezali susu na niveau na ngai lisusu te. Cela veut dire nzambe aibike naza na musuni azobimisela ngango malembe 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 azobimisela ngai yango mbala moko boye te. Makambo nyonso eza na livre ya nzambe na likolo ozomona. C'est ça la raison que Nzamba lobi nakoya lokola moyibi. Na image oyo bango ba prétendre te, na qualité oyo bango ba prétendre te. Mais la qualité spirituelle ya Nzambe, c'est la parole. D'abord, c'est la parole. Eza nzoto te, eza nini te, parce que Nzambe na likola za na nzoto te. C'est la parole. C'est la parole.
Au lébatel, la yena liloba. Parce que la yena apparence. Ça ne marchera jamais. Si koyo nzamba continue kolobananga. Alobi na boto liba richesse nyonso ya mokili. Eye na maboko na yo elinzesa. Oyo koyokela yo te na kofrape bango to ye bakoya kofuka maliboso ya makolo na yo. C'est une révélation plus de 2 fois. Na bana ko solo na mama Magdala na mama Shaida. Tozo solo na téléphone. Mais la kati ya révélation na ngai nazo mona que Nzambe akomboli matiti salite ya lupango aye kotiango liboso ya porte na ngai. Na pembeni kwa. Liboso comme tel te na pembeni. Longoli salite aye kotianga. Ah, nazo mona révélation moko boye. Et nous loba nini na méditer tina bia na Bible ezoloba Nzambe akokongola ba ennemi nyonso ya Jésus Christ akoya kofansa ba ona se ya makolo na ye. Elingo loba nini? C'est Jésus Christ qui va commander le monde, qui va commander aussi les ennemis. Donc wana se na monango déjà mais na monaka papa moko mdela so kombola lupa na ngai aso mais oh nazo sorana na mama Magdala ezalaki akomboli déjà azui matiti aye kotiango na côté porte na ngai. Matiti salité hein. Salité que c'est le est-ce que salité tango yo kotiango akoye so ye façon ne pas outé akoye ça tout ça salité et ça déjà dominé la puissance de la divinité. Ozomona nde ngona bana Nzambe lelo za mokolo to saisir parole au Jésus abibisanga malembe abimisanga malembe presque ba boité pour que ça la choc mais lelo alobi yango c'est le même et le seul Jésus-Christ de Nazareth, le même et le seul Jésus-Christ de Nazareth. On a répété 3 fois, le même et le seul Jésus-Christ de Nazareth. Kembo na Yesu. Toko sambela lisusu avant to clôturer toko sambela poto remercier Nzambe. Bon, na leki wana ba révélation ya mingi eza nango ndenge na yebisaka bino Nzambe alobi na fandisi yo na trône moko oyo na fandisa prophète ya mokili te. Oyo nga nalobaki est-ce que naleki Moïse mutasala miracle omoni ke naza ko répondre na la chair naza komiyeba te ke naza nani ko quand tu portes la chair oyebi makambo ezoleka na yo te kaka le Père qui est au-dessus de moi. Voilà. Bon na longwe wana Nzambe aye koloba bango nyonso ezali facile te pona ba comprendre que ozali Nzambe. Alobi lisusu la puissance du Saint-Esprit a parlé par la voix de pasteur Bagana à Mama Shaida comme suite et il dit Mama Shaida, la carte géographique du monde est sur cette terre maintenant. Donc awa Nzambe azui mongongo ya papa Bakana, Nzambe azui mongongo par la puissance du Saint-Esprit azui mongongo ya papa Bakana. Papa Bakana a adressé message na Mama Shaida. Message eza mabete pour bien parler. Eza suspecté, mais eza message de prévoyance kaka. Que azako loba pe enseignement dans la carte message wana azoloba Mama Shaida, la carte géographique du monde est sur cette terre maintenant. Yango na tuni question. Qui est la carte géographique du monde sur la terre maintenant? Et nous loba ni. Maman onde malobeza Jésus-Christ. Oui, c'est vrai. Jésus-Christ aye na mabele sikoyo. Amen. Papa Alex, non, papa Mardoché alobi ezali Jésus-Christ elinzeza. Ndenge moko kaka. Donc vous inspirez. Vous inspirez. Ndenge moko kaka elinzeza. Jésus-Christ même chose. Bokomona ke nazoyemba nzembo Yesu elinzeza ye kopesa bomoi. Elinzeza c'est lui-même Jésus-Christ.
mais tolobi bien na kosambela nzambe apesi biso ordre tokosengaka na kombo ya Jésus-Christ Emmanuel. Alléluia. Mais toza na elingaki kimanga naza na témoignage moko va tosilisa toyoka témoignage. Troisième personne alobi, papa Alex alobi, ezali globe terrestre. Globe terrestre na carte géographique ya monde eza kaka moko. Globe terrestre na carte géographique eza kaka eloko moko. Globe nde batia yango rond, carte géographique nde eza carte. Mais eza kaka soki bakangisi carte géographique yango wana moko eza kaka globe terrestre. Donc ezali bien. Réponse na ngi na pesa yango, commentaire na ngi na bakisa na 3 personnes. Donc nzambe oyo asalaki na compare na ye, compact o batiaka na kati ya oyo asalaki yango, oyo asalaki design ya mabele, asali design ya ba frontière, asali ba pays, asali ba nation, asali ba mai, tout ça. C'est lui, Jésus-Christ de Nazareth, qui est sur la terre de vivant. Amen. Quand on a rappelé Maman Saïda kutala potite, oh ya sa la carte géographique, azana mabele. Donc, papa zola musa, maman naye, maman, rêve-toi maintenant. Et ça, message ya bolingo. Donc, nzamba zola kisabiso, état d'âme ya papa bakana. Autant si je te recommande comment naye mabe, na apparence, c'est normal. Na apparence, mutumsu te recommande naye bien te, dengue apôtre Paul azalaki criminel, nani Pierre azalaki pe désordre, mais nzambe alikaki bango kaka. Yango na nzambe alakisi biso ke état d'âme ya papa bakana pona kopesa message pa ya mama Shaida. Donc eza na bolingo parce que mutalingi yo te, akoye biso likambo te. Na pesaki message avant na lobango awa, lokola eza bango de baza concerné, na yebisaki pa ya mama Shaida liboso, nge na pas ya papa bakana, mais na lobaki na kolobango en public po eza message eza ko fortifier biso pona koyeba ke Yesu nde oyo asalaki mabele, as design, asali dessin, asali forme, atieba mai, atieba nzete, biloko nyonso ezali Yesu Masiya oyo azosolola na bino wana. Donc yende asalaki yango. Nde yango wana nzamba aza kokolisa kondima na biso na papa bakana na mama Shaida. Koto mona ke nzamba pa lingi mama Shaida, nzamba pa lingi papa bakana. Ozo mona ndenge mama Chantal Beka asalaki témoignage ya papa bakana, basana ye papa bakana zoloba ke Jésus-Christ aza na mabele mais bato baza koyeba te. Jésus-Christ aza na mabele mais bato baza ko yeba te. Tozwaka message le nazaki na Congo, message eutaki na Vatican. Na Vatican bakomaki yango na lettre. Balobi Jésus-Christ aza na Congo, aza ko vivre, azo lia na ba compatriote na ye. Mais ba compatriote na ye bazo reconnaître ye te. Tozwaki yango toza na Congo, natali papa Christian, natali papa Mafuta, babi ba compatriote na ye bazo reconnaître te. C'est vrai aussi. C'était vrai. Le message est outaki na Vatican. Et outaki na Vatican. Que Jésus-Christ aza na Congo, azo lia na ba compatriote na ye. Mais bazo reconnaître ye te. Ozomona. Donc, aye le kola muyibi. Parce que tu ne peux pas reconnaître un voleur ce qu'a yebi siote. Donc, il faut comprendre ye te. Il faut comprendre ye nini. Entre parenthèses. Bon, na continuer na ba révélation poto yoka mama Karine. Mama Karine abomisaka bana de na position ya kosola na biso makelele zala te. OK. Bon, na leki wana date ya jeudi le 13 août bato oyo monisami na loboko ya Nzambe bango nde bazali kosenga na Nzambe batikala seko na loboko ya Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen, papa. tolanda monisami na loboko ya Nzambe. Bango nde bazali kosenga na Nzambe batikala seko na loboko ya Nzambe. Elingi koloba nini? Nzambe sa moni bana na ye na loboko na ye boye. Po loboko ya Nzambe nde sala mokili mobimba. Amoni bana na ye na loboko na ye. Me bana wana bazolemba te. Baza ko continue kosambela Nzambe. Totikala na loboko na yo Nzambe seko. Bozwa priere lelo. Amen. Bozwa priere oyo. Amen. Bozwa priere oyo. Oyo bamonisami na loboko na Nzambe. Bango nde bakontinue kosenga na Nzambe. Batikala na loboko ya Nzambe seko. Hallelujah. Kembo na Yesu. Oza monene, monene, monene. Oyo bamonisami na loboko ya Nzambe. Bango nde bamonisami na kati ya royaume. Bango nde oyo baza libanda. Oyo Nzambe sa iflashe bango. Bango nde bakoya komonisama na loboko ya Nzambe. Baza na bango ebele. Oyo bakoya malembe malembe. Bon, nakanisi to comprendre. Ba prière na bino ezala kote wana. Ndenge Nzambe utoloba. Eningo loba teke soko sobiki, ngana tana na royaume, nazaka bien na papa, makamno surtout obédisi. Non, continue ko persévérer par ta foi et ta prière pour obima na loboko wana te. Otika la seko. Alléluia. Kembo na Yesu. Bon, naleki. Bon, awa na koma kaka vision antérieure, les épreuves donnent de grands témoignages. Alléluia, naleki. Emmanuel azali koloba na épouse na ye. Église oyo ye aye kobala na lingala yo zela na lingaka yo mingi ozali bolingo na ngai. Seigneur a répété likambo susu la deuxième fois. Nakanisi toyokaki yango peut-être semaine ou toleka. Emmanuel azali koloba na épouse na ye église oyo ye aye kobala na lingaka yo mingi ozali bolingo na ngai. Donc Nzambe azoloba na bana na ye oyo aye kobala na lingaka yo mingi ozali bolingo na ngai. Po Nzambe akoki kokita na mabele te aya kozongisa mokili en ordre soki azali na église te. Lokola église ezali, Nzambe aye kozongisa église na ye, oyo aza mwasi na ye abala ye, Nzambe apesi parole d'amour na église na ye, ozali bolingo na ngai. Tokumisa Yesu awa. Kembo na Yesu. Kembo na Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe alobi Kongo na ye kobala yo zala prête. Kongo zala prête. Bongisa ma. Pokutuna nga question to bongisa na mbongo? Non, na mbongo te. To bongisa na matériel? Non, na matériel te. Toko bongisa na mitema. Na ordre ya Nzambe. Ozala propre. Ozala bien na miso Nzambe. Naleki linga oyeba elongi ya Yesu na elongi na yo. Linga oyeba elongi ya Yesu na elongi na yo. Ndana koki ko expliquer biso botika ngai moko na expliquer na expliquer ngo poto kende pe rapide. Kolinga koyeba elongi ya Yesu elingi koloba okoti na bolingo ya Nzambe. Cherchez le royaume. Le Père te connaît bien tes problèmes. Linga royaume, le royaume est parmi vous. Soki yo lingi Nzambe, olukaka Nzambe, umoni Nzambe, ndenge Nzambe utoloba,
namoni bana na nga baza na kati ya loboko na ngai. Elingi koloba yo omoni elongi ya Yesu. Linga sikoyo tango omoni elongi ya Yesu na elongi na yo. Linga oyeba elongi ya Yesu na elongi na yo. Na elongi na yo elingi koloba comportement na yo nde bakomona elongi ya Yesu epai na yo na elongi na yo. Makambo yo kobanda kosala ezolakisa kozali christicien, okomi na elongi ya Nzambe emonisami na elongi na yo. Donc na bizaleli na yo, na makambo na yo yo ozosala ozomonisama na elongi ya Nzambe. C'est la sagesse mystérieuse. Mais c'est la sagesse mystérieuse. Lui a la sagesse de Dieu. Lui, yé, a la sagesse ya Nzambe. Kembona Yesu. Et là, on se souvient na loba que naza na kati ya Trinité, non, na kati ya Alpha Omega ya Nzambe, Trinité ezate na Nzambe, sorry. Trinité ezalite. Nzamba za moko. Tango Nzamba aloba na nga, soki yo ozalite, soki yo ozalite, liloba ezalite. Wana Nzamba zoloba na nga, soki yo ozalite, liloba pe kozalate. Donc, cela veut dire, soki elinzeza zate, Nzambe pa zate. Pour Nzambe, na elinzeza bazakaka moko. Tu ne peux pas retrancher elinzeza en Jésus-Christ, ou bien tu ne peux pas retrancher Jésus-Christ en Dieu, le Père. Non, tu ne peux pas. Tu ne peux pas. Okokangote, ozomona. Alors, nazongi lisusu na révélation, Nzambe alobi kolinga te kokota na libulu po oyebi te makambo nini elekaka na libulu. Oza susu sagesse mystérieuse. Kolinga te kokota na libulu po oyebi te makambo nini elekaka na libulu. Oyebi nanga pesa na un exemple moko littéraire, exemple moko normal, authentique. Soki libulu eza wana, eza libulu, mais yo oyebi makambo eza na kati ya libulu wana te. Oyebi ba fourmi ezoleka wana te. Oyebi makambo nini ezoleka na libulu te, ça devient mystère. Ozomona yango na Nzambe alobi ya kolinga kokota na libulu te. Soki oyebi te makambo nini elekaka na kati ya libulu. La sagesse mystérieuse. Nani akoki ko expliquer nga oyo ngana mususu na lobi na expliquer. Nani akoki ko comprendre langage oyo poto kende na mama Karen. Nani akoki ko expliquer biso langage oyo. Alléluia. Nani akoki ko expliquer biso langage oyo. Sagesse oyo. Eza lokola yo okokota ndako oyo yo yebi. Mais ndako oyo yebi te kokota ngo te. Tu ne sais pas qu'est-ce qui se passe. Mais si on Nzamba lobi na libulu, libulu ezalaka wana na sete. Libulu ezalaka na likolo, libulu ezalaka na se. Est-ce que vous comprendre? Na kanisi toko pe maana lelo toko tsango entre parenthèses to méditer yango. Ngase na yebi na ngai. Parce que libulu ezama la mute. Parce que le tio na libulu. Libulu c'est quoi? C'est la mort. Nzambe sa pesi réponse déjà. Kolunga kokota na liwa te, liwa ya libulu te, c'est la mort. Elinga ozo la vie éternelle. Likolo. Libulu c'est la mort.
Et l'icolo, c'est la vie éternelle. Il ne faut pas accepter. Libulu, c'est quoi encore? Nana pas sa réponse. Libulu, c'est quoi? Libulu, c'est quoi? Libulu est péché. Parce que péché égale la mort. Et la mort égale Libulu. Sagesse mystérieuse. Kolinga kokota na libulu te. Soki yo yebi makambu noe. Libulu to yebi yango to kokota te. Parce que dans la mort de la ténébrité, c'est le misère de la souffrance. Ezali pasi aussi na te. Yango na lobi kolinga kokota kuna te ko yebi makambu ezalaka kuna te. C'est le péché. Il y a le mystère. Ezali pasi. C'est dans le col. C'était bakoko kotsa na kati ya toto. Na kanisi nzamba ya biso na sagesse na ye poto yeba ke toza na royaume de la vérité. Maman Karine azawana pesa biso témoignage na ye. Bonsoir les papas, maman royaume, bonsoir mon Dieu, Elinzenza et ma maman, la reine, maman Shaïda, bonsoir, bonsoir. Bonsoir ma fille. Nazo témoigner, naza maman Karine Limbaya, nazo témoigner monene ya Nzambe nanga na bomoyi Elinzenza Jésus-Christ de Nazareth wa salikati nanga. Ezalaki mokolo ya jeudi kaka na batongo nazomona na kati ya rêve nanga nzete ya monene ba branche eza kokweya me mopepe ya malonga ezalaki te natali naluki natala bien nini ezali kokwesa ba branche wana sikoyo namoni na likolo net ba avion ebimi nalobi donc ba branche wana ezani ba avion moto eza kokweyisa ngo. Après image wana eleki siko naye komona que nazalaki na cité ya cousine nanga na cité na bango ye na mobali na ye tova kosolola sikoyo mobali na ye azoloba na ndeko na ye moko boye ayakaki na mutuka c'est comme si awutaki mosala na ye aza kokobola na bandako epembeni biloko ba marchandise sikoyo asuki mwa musika kuna ye ndeko beau-frère nanga wana alobi na ndeko na ye olingi koyaka awa te parce que omoni Karine azali awa siko tango nga na yoki bongo nalobi na kobombana na suspendre ye soki ayenga na bimenele ye liboso ndenge bato asalaka obombani moto tango moto azali ngobima yo bimi liboso na ye nga pe na lobi na bombana siko ye pe akomoyaka tango azali ngobima nga na bimi na lobi nakangi yo sikoyo tango nga na moni ye ndeke wana ya beau-frère nanga asi ya kufa tango na moni ye tango azalaki na bomoyi azalaki mota monene penza monene makasi me tango nga na moni ye azalaki akokonda kaka calme ntoto pe esili na batongo wana esili na lamuki pe na lamuki nazali ko méditer kati nanga ka directement elobi oyo ezali esprit de mort kati nanga eza koloba méditez, concentrez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Nazaki na longo na kati ya mbeto nanga na sa joni nazako sambela Elinzenza ozali nzambe na bomoyi parmi en moi Jésus-Christ de Nazareth o akiti na mabele pour moi olobi ke nga naza mwana na yo olobi ke ngai nazali makila na yo eloko moko te ki kokomela makila ya Yesu eloko moko te ki kokomela makila o ezali ye moko Elinzenza ozali nzambe je crois en toi je suis ta fille esprit de mort ezana
nguya moko te na likolo na nga nazaka kosambela. Méditez, concentrez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Parole wana ezaka koyaka ezaka ko répéter na fallait na bima na batongo wana pe na silisi prière na wana ba 6 heures wana pe na sisi na koti pe douche na sukoli na mi bongisa mi kaka méditez, concentrez-vous, sachez et Jésus-Christ, sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Ezaka koyaka nazo kota nazo mi bongisa kaka parole wana pe ezako yaka nga wana pe na mi bongisi na lataki bilandva mwindo mais na lataki yango bien te na komi ko bima na lataki yango bien te na bi na lati bien te ibongi na kende na changer siko na vandi likola mbeto na bina se changer kaka ne ko vanda na mbeto nazo longa siko ma papa na se changer na yoki kaka na salle de bain boum. Explosion moko terrible. Na mbala moko kaka mai etondi na ndako. Na mbala moko kaka mai etondi na ndako. Ba prise eza kaka na loba même kaka pembeni ba prise mo eza ebele na kati ya ndako oyo. Eza ebele eza kaka mbala moko mai etondi. Mais kobanga ezalaki te kini ezalaki na fungoli porte noki na kendo luka mota virgi wana ayako edenga. Mota virgi wana pe azalaki te na bina benga na téléphone azapete na keko toke siko voisin nanga mususu wana na toke ye moto wana pa bimi madame qu'est-ce qu'il y a un problème na oui il y a un problème je crois bien il y a eu crevaison chez moi il y a eu un gros tuyau qui s'est explosé chez moi là donc il y a de l'eau je suis inondée d'eau là faites vite monsieur s'il vous plaît donc moto wana pe asali no na kati na mai penza bandeko na nga mai yepe ayino ki wana a essayé un peu ko débrouiller comme azali moi débrouiller bato basala kama bilo mesala maboko a débrouiller wana débrouiller ko kanga bati wana a réussir ko kanga biona mai ezalaki modèle ezalaki bana bango bazana bango ya kolala mes 4 enfants tous dormaient malgré explosion wana bango bazana bango ya kolala. Donc il fallait na bimana tongo na tika bango na pongi. Mais méditez, concentrez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Nanobi ngai ndeko yo ezali famille na ngate azape ya kokufa depuis kala ngai ko lota ye likambo nini tozape famille te non et c'est que ça esprit de mort mais nzambe elinzenza azalaki kati nanga. Méditez-vous, concentrez-vous, sachez bien que je suis Jésus-Christ est avec vous et sali que na traîné explosion na ezwaminga moko na kati awa donc nazoloba na bino nazopesa kaka elinzenza haye bana kozwane ka lokumu soki nakendaki kasi bana nanga bakufi Jésus-Christ encore délivre nga na kati na liwa kati boyoki sango nzambe linzenza azalaki nanga asali namoni ye à l'œuvre ce jour-là ce jeudi mayetondaki. Merci papa nanga, merci nazali makako zongisa matondo mingi na yo nzambe nanga elinzenza lokumu nyonso yebana kozonge pa na yo. Merci papa, merci. Amen. Merci, amen. Bana remercier avant tout le bateau remercier Seigneur na biso papa na biso ya sali na mama na biso Karine Limbaya to remercier ye to fukama to zongisa matondo na nzambe ndenge mama pe auti ko zongisa matondo kwa ya nzambe to sambela biso nyonso to remercier Paul Kamone koyelela mutu nyonso ekoyelela keza kaka tike yo za beton ekoyelela pe yo yebite yango na foto yo kaka mate ya oyo tofongola mitema na biso makasi tondima solo nzamba za na kati na biso wazali papa ya elinzeza wazali Jésus Christ azali pe papa na bino
Azali papa na bino po yenda bengi bino boya na mukilo. Au nom de Jésus, tout sambele. Seigneur, nous te disons merci. Nous te remercions par la grâce, la grandeur de ton amour, ta miséricorde. Ta miséricorde est trop grande parmi nous, Seigneur. Le royaume est avec nous. Le royaume qui nous a prescrit. Le royaume, le règne parfait qui est venu, notre Père, Seigneur, que tu nous as donné. La façon de prier, notre Père qui est le ciel. Seigneur, ce royaume est parfait. Le temps de règne de Jésus-Christ ici, c'est la terre de vivant. Mais le monde dorme encore, Seigneur. Mais il y a ceux-là que tu avais choisi. Ceux que tu avais mis dans ta main, ce sont ceux qui sont choisis et ceux qui sont les guerriers dans la terre. Nous te remercions encore de bénir encore ta fille, Karim Liamba. Bénissez-la et de 4 enfants, Seigneur, qui sont tes enfants propres, papa. Tu es notre source. Parce que le monde n'a existé. Il n'y a que toi qui existais. Il n'y a que toi qui es le seul Dieu puissant. Ce Dieu-là est venu maintenant, aujourd'hui, à la forme de la chair. Et le monde ne voit pas. Nous te pleurons la victoire, ce que tu as manifesté à notre fille, Karine Limbaya. Merci Seigneur, que ta gloire soit glorifiée, que ton nom soit exalté partout dans le ciel, sur toute la terre. Au nom de Jésus-Christ, et par la puissance de l'autorité de la croix suprême. Au nom de Jésus, Seigneur, protège ta famille, Nekongo. Protège les Congo. Protège Congo RDC. Protège les enfants, nos mamans, nos papas, dans leur maison, dans leur mariage, dans leurs études. Protège-nous. Mais l'essentiel de notre parole, dans les témoignages de notre fille Karine Limbaya, méditez, concentrez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec nous. Au nom de Jésus-Christ, par l'autorité de la croix suprême, nous te disons merci Seigneur. Amen. Kembona Yesu. Omoni na kanisa vision na ye est passé ndoto est passé na événement sur place. Donc ndoto est manifesté réalité ya ndoto. Liboso nini azotala nzete na liboso na ye. Nzete ya munene telami ezokitisa matiti, azo contempler nzete. Nzete wana ezali arbre de la vie. Nzete wana ezali Jésus-Christ de Nazareth. Parce que Maman Karine azali na nzete wana akontemplaka nzete wana ndenge Yesu alobi le royaume est parmi vous. Donc nzete wana nde ezali royaume. Pour le temple de la vérité, qu'est-ce que le temple de Dieu? C'est un grand temple qui existe dans le ciel par ordre de la loi et la gloire de Dieu. En deuxième catégorie, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Donc nzete wana eza Yesu Masiya. Mais ye azalaka na Yesu déjà. Mais azomona ndenge Yesu asalaka musala na ye. Azokausa ba branche mususu ezokauka. Oyo tozobenga ba sarma oyo ezali attaché te. Donc aza komimonisa. Donc Karine Limbaya azali na loboko ya Nzambe. Mais Nzambe alakisi ye monene na ye kaka. Nzambe alakisi tala oyo lingaka. Tana ndenge batelaka yo. Po Nzambe koko batela yo ko yebite. Azo protéger makambo belé accident banini oyebite. Mais asoka ndingi akolakisa yo po mona foi na yo ndenge pa yo komi. Nde alamuki ayo komona ndoto mususu peut-être la ki omoko oyo ya esprit de mort et yaki wana muto aza famille na été mais ndenge ni na ye wana. Donc moni ezali plan ya Satan akeko masquer muto ya kufa déjà oyo kaza na famille na été pona aya ko bebisa foi ya Maman Limbaya. Pona Maman Limbaya mona ke ngana zu problème ya boye kaka lokola natanga ka kombo ya Elinzeza siko pona amonisa kombo ya Elinzeza mabe mais Nzambe pe alakisi le contraire. Méditez na ba retard wana Maman Limbaya olateke la mama lam avant okende olateke lamba ya bien avant okende na msala avant obima. Nalataki elamba bien te ya mwindo papa. Elamba ya mwindo, voilà. Donc, l'esprit des morts a lingaki a kotaki déjà na kati na yo po yo déjà so lati elamba. Mais loko bikisaki yo no a kotaki déjà na nzinga na yo. Elamba za nzinga. Elamba za na kati na yo te. Et donc elamba za matériel. Mais na kati na yo ezalaki molimo santo.
oyo méditer Jésus-Christ de Nazareth. Au ce moment, donc déjà, l'esprit des morts a l'attitude le main noir. Il y a esprit des morts. Pour ekokisama. Oyebi engaza la likamoko yamawa. Souvenir yamabe na kati ya rosona. Menzambe oya elinzeza. O yemoka zana kati ya elinzeza. Elinzeza zana kati na ye. Nzambe wana a défendre mona na elinzeza. A défendre ye po yena elinzeza baza moko. Jésus-Christ na elinzeza égale 1. Alobi Jésus égale Eli, Eli égale elinzeza. Wana eza ba révélation tozwaka. Mengana metiaka humble na lingi batu ba mona nga, mengai na mimona te. Menzambe amona pona nga, atambusa nga, akomisa nga na destiné na ye. Mengai na sengaka nzambe te nzambe kolobela nga boye. To nini nasengaka te. Nga nasengaka na nzambe pona milimo ya batu. Nasengaka na nzambe po nzambe apesa kimia na mokili. Nasengaka na nzambe apesa kimia na Congo ezala restauré koma mboka monene na kati ya mokili oyo ezala développé ko eliesa mokili mobimba. Mission nasengaka na nzambe na mission oyo apesa ngai. Me nasengaka na nzambe pona ngai moko te pona bana na nga mwasi na nga to nini te. Me nasengaka pona mokili na ye au nom de Jésus. Yango wana tozoloba ke na temps ya koméditer nde nzambe retardé ye. Et tu es troublé. À côté de la trouble, donc méditez-vous, méditez-vous. Le corps a mon esprit de mort. À ce son akimiate. Esprit de mort fait son bundisaye. Et son bundisaye. Ye méditez, méditez, méditez. Alléluia. Kembona Yesu. Nde mai s'exploser. Ye mora lobi soki na mikendela ki. Mayo ye yepuli. E ko ravager bana na ngai. Ngana yepite. Omoni totambolaka boye liwape zolanda biso a nazo ebisa bino solo a danger zolanda biso a mais soki toza na kati ya loboko ya Nzambe ndenge alobi bana na nga oyo baza na kati ya loboko na nga ba continuer kobondelaka batikala na kati ya loboko na ngai des messages tozwi yango wana omoni mama Karine asa na loboko Nzambe kwa so contempler nzete arbre de la vie. Même temps, je suis lobby, mais Nzamba meminga na niveau wana te. Lelo nda meminga na niveau mususu. Ozomona. Nde amona tozongi si matondo na Nzambe. Merci mingi. Mama Karino eza deuxième fois pesi sur la révélation. Il y a un grand témoignage. Les épreuves donnent des grands témoignages. Yangona na kombo na Yesu lobby. Amen. Oh papa na ngai, ozali papa na biso nyonso. Ozali oyo yoko bala Congo na yo. Congo elonga na motambo ya Satana. Congo se longwa deja na likola va yo kita Congo elongwa. Etikali yo zo linga omona bolingo ya ba Congolais. Nzambe ata ba Congolais balingi yo te bayebi yo te. Me yo Nzambe oyebi bango yo ndo benga ki bango. Yo yako silisa msala na yo Nzambe po bolingo na yo monisama. Mutu azala kola Nzambe te Nzambe azakaka likolo ya mutu. Mutu azali seko mutu Nzambe azali Nzambe mena bana na yo bazana loboko na yo oyo ba vaincre ndenge lilobezo bana Apocalypse 21 verset 7 et lobi ceux qui vaincront ceux qui vaincront méritent d'être le fils et le fille de Dieu. Yamona Nzambe oyo kokomisa biso bana na yo ya bosolo na bonzambe na nature ya Nzambe poto vaincre. Yangona Nzambe bolingo na yo monene eza na limite te alpha et l'omega le commencement et la fin. Nzambe limbisa biso limbisa bana na yo bane Congo o baso yoka lilobo yo o baso changer te Nzambe changer bango ezali facile te mais na yo ezali facile yo za capable ya ko changer mokili mobimba to koma lokola bambisi na yo na kati ya mai au nom de Jésus par l'autorité de la croix. To pamboli yo pona révélation. To pamboli yo pona kokomisa ngai moko na yo Yesu Masiya. Oyo yo bombela kinga osako yebisa ngana lo ndenge ya bonzambe mais lelo lobeli yango o mibonisa mina bana na yo. Merci mingi Seigneur. Ngai pe na pamboli yo na kombo ya Yesu Masiya Emmanuel Dieu vivant par l'autorité suprême de la croix au nom de Jésus-Christ. Kembona Yesu. Alléluia. Kembona Yesu. Amen.
Amen, c'est ma juste. Amen. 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 Amen.